bande comme si la télévision n'a pas si bien beau mais ça n'a pas l'andangai et pas na bino parce que Libembo moi à Moscou, Libembo moi à Moscou, na Katia France, yé nangai toza en collaboration, partenariat, collaboration donc comme ça n'a pas bon parce que maman Mireille aza moi na aza maman ya ba ne belé ya balé ke belé les ke ba ya belé ainsi de suite donc les gars qui za la running one des désormais lelo na Katia machine na télémato ya mbele bino moko ya ba oyo bozali ko senga yo nyonso na Katia internet asali moi show asala ningisi kishasa aningisi pe poto mobimba ye babengaka ye maître John Toli apete mais avant tout que ne goyamba maître John Toli apete na bana kopesa mbote mingi na celui qu'on appelle que j'appelle mon partenaire personnel Libembo na Katia France na pesi mbote na papa bonheur Jurès Kandolo moi na Londres na pesi mbote belé va dire na ole disama banga bino bole disanga na makamususu Jurès Kandolo moi na ya Londres papa bonheur ndenge babengaka na pesi mbote na Animboyo na pesi mbote et belé na pesi mboyo na Catherine na pesi mbote na Catherine Mboyo na pesi mbote na Blanchard Gata na pesi mbote belé na Junior Mbembi na pesi bino mbote je crois que jusque là na kosuka na noana ba o bazite ba benganga bolandanga prochainement bon si bana robeta mabanga na bino mais sinon pour na tozo temps mingité na kena ko senga moi merci na équipe nyonso technique oyo accompagnaka musala oyo na machine à téléma désormais donc pesi mbote na o ba bengaka Arnold Ngamba na pesi mbote mingi Arnold Ngamba na pesi mbote na Gisèle Munongo azazaza wana pene donc aza moi si moi soutien nga ndenge zo simbanga na pesi mbote na ba oyo nyonso balinga nga ite potala ka so bino ozaki tembenga na koma makasi bote bilembo sa yena za makasi mingi nzambe sima nango bino parce que tant bo peta tant bo lelisa nga na ke diboso na ke komona pasteur John bo bo ga lisoni to robetela biso na journée à lelo à très prochainement bye bye. John yé to suye lelo na kembala ma kopesa mbote bonjour pasteur John. Bonjour ma sœur vraiment kitoko makasi. Merci beaucoup na roya na wana eyokani télévision ezamba la liboso mais nabi keza ya sukate. Te ezapi ya sukate mbali liboso pete zaka yangonde donc koyeba na mbali liboso ezarama ba difficulté so bo message comme na normal. Bon pas nanga ce que ne bandena suke za ndenge moko. Donc vraiment merci en tout cas chanter. C'est les apôtres. Question liboso ezana tuna nani. Ozalaka pasteur ya église nini? Ko babenga ko pasteur John ezaka pasteur ya église ni ko matea oyo pesaka. Ezana ndenge na ngo moko boyo pesi la rango. Oza pasteur ya église. Tenaza pasteur ya église ba tunyo so balanda katoli apete. Donc zo mo eloko moko ya ko elate na botola mutu te église na ye, na botola bandima mutu te. Na fungo sa bena église te pona bakina kangi batunyo so kati bon na pimeli bango batuna bango te. Ezaka katoli apete matea moko so landi vraiment simple et facile à comprendre. Donc pananga eza mutu tous les retardataires. Bato nyonso bacholama o ba comprendre Bible te o bo finga bango bato bangi bato alotoko bandumba bacheli bato bazangatina bato ba rata vie bato banani o tunde kitunga nezanga. Donc ngalo ba pananga tout ko façonner ko normal. Donc mutu tout azo résister na mukili tant que azo pema azo ko exister pesa une chance. Donc pananga ebe bakate bongaka toujours. Omoni na ko ba chaque fois lelo na société même na ba famille toza so ba moni mutu moko azana moi pente de fou ya kokola na ba critère mo ndé mukile lingaka so kaza bongo te ba disqualifier ka mingi ou bien ba sous-estimer ka mingi na vie ba soke comme si arata vie or na malobana ndé mingi ba sala ba erreur bo pesa ba confiance na bato mona ki ligne na vie ne so ko ba clé na lat atanga trop parcours na ye intellectuel makambutu or na suka siko ndé na suka beaucoup de ba problème moko o pensa do ki botir ko ndimate et ça se comprendre donc botir ko comprendre de na ba nito so na lo banini donc botir ko comprendre de na vie oyo que akamusi bino comment muto to mona ki pamba tanga te na suka komi mutu bo vie yango moni ebele barata ko pambola mapa bato ba mona bango pamba or kutu muto ba mona ke pamba ne bandeli azaka tu na idango te tellement kola ka bonyokola e tango bo kama na suka koma na mo akoma mutu pombo kendo tala e bokutika na nyongwa conscience mabe bo sala e bokoma c'est ton pays toleka na toleka mutu mso mais on ndoko na binoti toleka na ne cassé maloba lobaka avant pa mona ka pamba lelo nzamba sali pa kendo tala e soni or ndeko na ta musu na mutu na ye akipaka te abosa na yango mais yo tikalo nyongo pa nini mabe bo sala bato soki na mukili nanu bato bonyokola bango na makanisi na suka bokomo confondre bongo mukola lola bokota ndenge nini conseil makanisi na bino ko funda teke boza ya faux non ba chaque fois toli apete pesa mutu tout temps o ayena mukili aza ya yote bokuta na mukili soka za makao mabe éviter que otambola na kombo na ye
yo nani obetaka lisolo muninga ya mabe na mutilo kwa sani ya mapo obelelaka ya yo bombi na kifunda nde foje système mukilitika nga na kwa nga simba te na yaka na poche na hote na liaka pa na hote na kola ndenge na nga oye kotala nga okutanga na kitikolo kendo memasango na nga lala kama be est-ce que nakoma katongo ndenge nini mwana makamtolo ba wana donc ata mutalali na kitikola mama yanga no problème eza na katité soko za na ba moyen kosunga sunga koyaka na ba dete bilobalo bate comme si au parcours ne lekaki malamu ya baninga mama na opeso conseil ebele baza frapper na nzela nzamba partir ya kombo bato boningi ko chola bato na vie trop par rapport ya ba privilège au besoin na vie bon moi quoi bien de gagner tout yango moni batu mingi bakanta soka bongi na mukili comme si mukola suka ko corrompre angelu pour côté lola ya ofele Pasteur John Malobano ezalaka makasi ezalaka na motu ya petika ka bilembo na mitu na biso olobi ete bozwa ki lobi bato bokanisa ki ba tracer fina bango lokwa na lat donc yo solo bake to bande négliger bato ba tracer fina bango na lat so bazana donc bazana fina etango zo tala ngo zo mwa derrière que simba. Donc biso to se fier mingi na bato ba bongi sa vie na batanga bien ba sa ba so bien tout ça là ce que nini olingo ba par là exactement nanga lo baboyi nga sko to le pete na zoka likoloti na sera moko kutunga na zelaka presque na tendance ya makasi ko côté ba bazin un peu délaissé ke ba mona ko ba gagner procès pour muto bonga so ke tala tana va normal mona kana mutema ke loko so ko senga ngambon on a chef souffrir tous les batu ba bonga betele tout la tana ndenga famille et ya nanga na mona kala na kendo tala kokota ko so kota na porte boko mona mono ide na kancheke ya nanga ndeko nanga ko tala nga ide ka ke pa moninga na bonga te loko so aye ti azo yamba wana ba mascarade or muto azanga so ke tele tango moni yo et la scène no yongo la senti que tu as open les affections ndiko nanga linginga ozo compenser ki fendi ya ko tala nga c'est ça yango moni ebele ba rata mapamboli ya famille likolo ko tsholoka ba tata mo se ba mali ko ba fanda kana ba fin fond ya ba ville dans na quartier moko délaissé afoko ko takuna poto ma edinda mingi na mabala pe mabala mingi rata ko botsa bana et rata ko pesa kimena mabala partir ndebo négligeable ya endroit o ba ko sake libale telema basenga ba pe mbonga malonga te ya ndwa ngo banani be ya ndwa na zoke na lisolo ba mama kuluto mona kata musa koma mukola lemba afanda ka musika na kindele na kote moko malueka na se bisika salité sko yo pona mobali na obomba yeto mwasi na yo okolingo lakseka bandeko babonga bonga ata bokutanga na katikati ya mitan kokola no bazalaka te tango comme ba 25 ba lakseka ta mama kulutu no ye lokwa zaka na ma position na mbongo comme c'est pena mama solo chaque fois mama kulutu mais oya nyo comme no tango zaka bebo sumbele na maboko loko ki parcours a vie na ka bonga te mo ke tala ezate or yem ko loko yoko bali so ke tala ete afali bala tona libala bo bengi sete azaka na mo souci ako sepela mwana na simba na maboko abali mais regret na ya muke wana e ratsa mapambole bele na mabala boko so basani na fête bokabeli ba innocent ba pia kareba ka ndeko tonga boko so basani na masanga be yandro ba ko sa fête ke ndeli boso bo choli bango yango mwana so pesa conseil ba tolelo so lingo balo zana ba ndeko moko bo kendaka pa tata mwa so kazaka na suka tango omona kaka affection quartier ne le ka poto ko tala ye ata pesio un kato kabele rien ko boaka so ko boaka na mabele na makondo yebisa yo il faut kanga mona ville quoi prophétie pe ko simba amen ndo mona bele bazanga et lo ka be même l'église po ba tia yo ça passe bon ba ke sans foutema yango moninga na tia jamais foutema hasard rien muta mukili soko yebisa na facilité changer en foutema za na katité ndo moni makamtro ba bo bambeli batu makamsu na mutu o boko l'accès bon na facilité mais botiki bango ka sata kanga bango donc quelque part on reconnaître que l'église ba tika biso na ba ignorance na lobby be église ignorance te au moins na lobby église ebele baza un peu na bi limité te donc na bi limité ça quoi na côté na poche ko critiquer donc baza lokola matéya wana et pas na bato eza ne fait mais na bango côté mais te bango côté ya eza penza ne fait na ba ranyo sauté et te ba tutu ba kenda ma hôpital eza ka opération te mutu musa ke no hôpital mo na tandi kamne za lino mutu musa ke no hôpital akela ko donc on comprend donc na mukili to lokana ba poche tiroir kana kesa na problème non parce que l'église quand ils sont comme ça en foutement blocage malédiction te mutu na biko lokwa boki asala ka musala kitoko apambola makate ale boko ba ça ba bloquer te azoka mbonge bela lingi vi ambiance atikate or ambiance ba te la mbongo te orobo tuna ambiance ni osalaka retobe ka osalaka ba pinakingani ba futa bele mais o ça mfuté moto la prière kota jeune to kotra ba nyongo te bo tuna nanu ye mbongo zo akosaka nango nini so ka beti parcours mbongo ndela le ka ba ta ça mfuté mate sande yo gaspillage le cas parce que wana bo suka ko mfutéma de bo kota blocage na ba mfutéma na makambe tela to bangote même bango ba mfutéma na ba blocage ba saka réunion ba kamwaka comment to se ba te masumbe ba so ba mbele so masum neti muto ba so ko la biso to kanga masumu 5 a komi na 85 a 80 wapi osko so ko la mfutéma mo le problème ça wana yo moni botika kotika bato na bapongia baba zong sa mutu na nzela ayeba ayelini na zawa parce que ndi wapi vie eza na méthode ya technique ya âge na âge eza na âge ya premier mi-temps na âge ya deuxième mi-temps
âge ya premier mi-temps bana ba 20 ans soka kia soki akuti fufu na ndako wana za na droit salo ya lingi 1000 fois na 2000 akotsaka na mbonga fufu te ata mama banga bipesa mbonga fufu ana nango te mais na poka za na droit ko déclarer fufu po chez bango akoti amoni nde bakotizaki te amoni ka musina bo tseninga dimi hein mais amoni mbongo pesa basaki de nyombonga bima azala kite moni e ya droit mais mutako mona ba 25 30 35 système d'attaque on ba et suis nani akina nani okomi majeur na vie po badia pale bando tikra su yote et pas na bino ba ko benga na bino te pesa chez bino mais ti atongo na badi ba rupa yo so kuti badi lo ba fete saki na ndaku be saki uti mboka mikolo misusu manka so comme que yo moko komi da challenger na vie bagarre to benga no te pesa lupanga tata mais ko te ko luka vie yo moko on a cette vérité à fin mingi ba so comprendre te mingi ba komi na âge à deuxième mi-temps parce que na match ko na premier mi-temps tata ça so comprendre donc il faut que ça va tout lancer là keba âge na yo merci âge zo concordé tenani est-ce que équipe ba pour la so ba komi deuxième mi-temps ba ça juste des passes te j'ai des lancements pour Luka deuxième but. Or premier mi-temps batika la numéro 9. La deuxième mi-temps ba défenseur ba puyaka ba attaquant, même de corner ba défenseur. Et tel la résultat que attaquant Chabi. Et comme on l'air car même défenseur soka tché on est équipe. Pays so comme avanga na moi sina bana toke cop. Ngana rupe mesa moi sina wenze ele sinda ko ba defo mai bima libanda ezate. Ya mama mama mikolo moi si pexe ina. Eh mama ina te. O tia ina l'air pesa qui bien. Son go tia ina le bateau fâché to ke Angola na Brazzaville. Kuna ma fufe mona na ndenga mabeta de CP mona na meza ko c'est mo kwata. Même misle ke ta Brazza na ki ça c'est baza différence. Senti bango bango mona ki ya Brazza ba l'air bien ba biso baba lokoso mais mir moko. Na bina ndenga mabete na tso so comprendre schéma. On est sur périmètre. Kuna ka ke bandenge na bisa ki ça nyoso ba ko ke no na Brazza ba zonga ka pourquoi. Ba sentir que ba fula ki ça ba pamplex mais ba tonda ezate. Donc na so sur périmètre. O moni ke mukileza base ya challenge. Ton na période moko obi na beloko moko. Bana mingi to finga mwana mikolo ben polité. Bana ba ko ben poli po mwana ko lamgana tongo na ndako se retrouver te. Ba pese promesse mukokoli ali pana tikuta melaki atonda gite. Ateka formalité pele saka melaki ti. Parce que mwana bongo tanga fandi ti 14 bazo c'est la mututo bi gwa poko. Lelo mwana ta ya 4 ans ndoko bike na 16 so kuti biloko quand anniversaire anani. La bika ba ka 20h 21h. Na te so comprendre. Donc mwana so périmètre que comment aux hommes muke okati c'est 4 balabala que nous sommes belelo kotinde soki mikate soki nani tango ko ya tikeli au lieu petit aussi c'est potinde yela nga mai mwana tanga moni ba défaite aboy après tango benga mbrasi makosi ke na ko ya ngate o mana comme poli yonde ya mabe okati mana 4 balabala ça remboursement ya trophée et ça risque maman na je bisa yo to na période moko fufo yeba makamutu saka na calcul li eloko moni ke ko katela mutute kende yo moko makolo somba zonga malembe lia pato boa utilise mwenye muta chokali azate so tindika mutu baye ba komi partenaire on a zeb sayo na zo bisayo ne makam dezo ke docteur na période moko fo zonga shiga on a baike 2019 mama kokoma lelo eza nzambe kozaka bilula lulate période moto za frame visa ka mingi loin talaka avenir ya ngai na nute ya mwano ya nga soki ya nga te ya lekio ya nga ya bana na nga même entourage na omoni yana ba fille ebele ba sala bêtise ba kendo ko luka bana o ba ya ba pekisi ba mona bango mabe tant ba zo ba zeme zanga mibali ba zonga na bano ba tika bango lo ba koli ba tata ba mona na te ba komisa ba noko nyoso ndaku singa na kingo lipa na ma de se fo ngo si sa mwana yaya wana soki mwana leki no tena ba faut ka tele mukokoli ozo mona so ka tito bimindoki on a zo ba vérité o ma bi on a ba ke to keba to créer ba bombe retardement te tangu danger ça liboso ba pexaka ba comment besoin na camion bomoni baninga ba freiner pour na embouteillage yo ngo doubler na vitesse oleka o mete ko violer bande que ça grand embouteillage pour ko ta kacho de mikolo to bi ke pays partout na de ces hommes karatane to te ba ba ina nusima ba koti na danger te to prévenir bango or o za teti ba ko na risque to ndo koti na mulonga prière pamba ba délivrer son na berrer na biso les sende on a mobile petioza na âge ba 22 23 na ne simbite ke ba ko na engagement ba cité yo moko za na souci ya jean ya pantalon be mozo ko somba te vo zango saka ba mama ne konzo e bongo so ko sima so te sembe ko tikela oye o mitanda polele libanda o bani batunyo so tibande ko balinga kote o ko chamisi no batunyo so ba debira na vie o ya na pota za fona tinga kama $20 pamba nga ko piate o bi mutu asala ke loko te pona ko senga ta $10 za kapete mais ala mutu asala ko mona valeur à $10 c'est s'offrir yo moni to sa be erreur to ko selaka nga ba blokanga nga mfutema te pero to komi ekenge bati ya biso nzambe na sagesse sinon te to quoi na berrer to fingi sa kombo nzambe pamba nzo ande asambela ka bien mais abiko bima pa lukali pa ko na kolesa ye mokote tango danger ko le ko komi bide fa def tango ko futa te poza pia na frère asambela na sero bato basambela mama ko mabe tandinga de fa futa ka to monde ko fingi nzambe o yebi nzambe mais
au foot à nyongote côté na pendo sali mabe mais so ko filer on a brisque ko kota lola posa mutema polele mais pote ba nyongo mukili okokite yana ba chaque fois keba ko sambela na ko luka faut concorder sinon te robert nzambe libaku or nzambe ala ko promesse avec simba chalongi na moi ndebele bafandi bagoigoi bazela pe bonga bafanda kanga maboko yo kama selo minene amona mtu na felo ngawo yo tanga pena otamba na we asikara or yemo kata chambre era pamba sana ngote ndebere ya fi afanda na kwa so kamoni makambo bale bandi akomi joueur soki musique akomi na poka akomi musicien ayeba ni côté azate na so bano frère muke 100 yeah basa l'orchestre ya basa na chance basa abescro ona zo vérité basa na ba momi ebele bana basi balingaka bibala bongo soka sema $10 le coûter soka teka ki faire teka na bénéfice on mi konango petit on nga moi fufa ndaka filer ba dire comme metelemi a filer chemise ala mon petit na kwente lokoli ko lokola zone c'est quoi ko kalibela on a dit sur la vérité on a biso ba jana besko ki sasa tamo zo telbe moi si lokola so bebi ke tela jango yo azalaka a on a mona ke tongo tipoko moi $10 bebi ka sala ka tela $10 a fin te pe on a zo ko ngana ka grand coopérant azuma 3000 la kabelo on a na mutambo apambo soko kamina ndoba ugoyeba ndebere na zepsa yo tant créer dans ce moment ngo zemie yinde sana mbongo te pour okosi on a voyagé na Angola nzondo kimi so zina mateto changer commune ngiringiri okomo tuna sangwa zemi na musiko ndire bombe kwa kina pays moko boy ba risque pechanga boti na zema no vérité to ton exasa donc ma basi balingi tolite to kwa na berere moko na zo peso ba mbouteillage ya kisasa to zo kanga satan nga blocage non n'a rien à voir biso moko ba promoteur ya mabe. Merci beaucoup déjà Libembo moi na Moscou Libembo Valentin moi na Moscou yo mozo ramamni bazolo ba ezala ngwa mfoutement te j'irai scandolo appartement na Londres on appelle mbote tolia peteye yo boluka ki binonyo so ange vie maman colonel tolia peteye yo ye wana appelle la bino ba vérité les kanakati Kinshasa. Pasteur John quand vous observez jeune fille à Kinshasa conseil ni ko pesa jeune fille te ba jeune fille na pesa conseil que mibali kutu bazana moi maîtrise muke basi ya génération oyo ba baby mabe na solo bango pas ça vous mentir ko beba na bango zana makambo ebele participer na carte ma famille pauvre même surtout ma famille pauvre même surtout ma famille riche mais zana loko moko influencer ba jeune fille mingi surtout ba novela soyo o bataka na TV et jouer rôle na ba vie ba fille ebele donc bali makambo ba vie à rêve ba comme ça on a réalité ba combien de bana basi ba rater mibala venir ouais bah projet l'ingé na voie normale quoi tel les autres concordés na ndinga tel ka film il était et nous coûte un escroc mo boy na ma voiture mo be ceux qui za chauffeur ceux qui nani era kai temps libre lequel on a quoi novela c'est un freiner il y a une voiture yo mikitika na poko fa na karo ndiro koka abete tour ama lokati matete bo somelo ko bozongi wana kuna somona kana kata kasa otali batele kona novelas dize me kokota pa kara bate kufe zonga otelenga nazo manofre biloko belé jouer rôle influence maman nazo pesa conseil vie coacher la rango concurrencité oyo ko beta ngumu ndenge to na bato sala ba ambition uti na motema tambola na maîtrise ya kotala kata na climat nzamba kosa kate na mona bato ba sambela te akende église te comportement na ekaka ndenge jouer ki rôle bato ba presser que au mwana malamu akuta pe na libaku na vie et simba sans sambela mais nzamba appuyer mapambo pour nini à se conserver na ndenge ya bien na zo biso makambo na vérité maman conseil nazo pesa vomena lia matembele oye beli na ba critères nyoso na voie normale ezanga musuni kena lia soso balambi ngo mbangu pe beli bien te po eza musuni o impressionner na landa nde risque conseil nazo pesa période sala l'aise na ba chaque fois comme na journaliste na miso bimi pet parcours lekela po koksa comme journaliste j'étais mais le comme na binemi bazo que le chalu na musalo zo sala mais avant comme journaliste po comme le combo ke ngaye titre nanga parcours na yo na lekelo kangisa pe bima yo mingi ba kokata na ma chaque fois muninga zo se sacrifier via côté nzela voyage jamais pas que ndeko luka vie yo zo rengina masoko na kicha bar prêtre ba monanga or ya tiki atali vina de loin famille na biso pauvre toke na ba mancation ndi système to kokufa na tali baleki na ba yaya mawatro ndo na biso moko kenda ta poto wanga na biso abeta kara ninya ko sapona sa sortir atali génération atali ba massa msumba kelanga bité bango soke yindeli bango bana ba pina poto bako sala bango tichan bongo ngaso na sena no kopianga a changer idéologie or tala soko zo idéologie ko kenanzela malam oko finga mana bato ko cholama yo pendo sauter massa to ba ki oboyetan o comme na biloko boye ba tricot pambo yo mto zaki saper massa tiki staff ba petit momiano tiki
aota l'avenir la famille qui l'opère à Lembi maman kufa na salanine ndo moni bato bazo comme ça qui ça na suka tozo ba ki o mukile la bango ndo mona zo souffrir nzela vie faut il ngo sacrifice ça sacrifice ko réussite maman ko bongeza kana bato ba wena ba famille ya ba richité bato mingi ba bonga tala parcours ba leka so beto lisolo ko evanu moko absanga mvamba koma atonganda kuna kimpanza abetela ngali solo kutu lelo te kalalbi ndongo moninga ya na ndo katsa brazana ba milanga castel so ki witi na koma l'école na zo frauder côté mona ba romain combien de filles na raté banzela mai to comme venezo qui tena cesse na leka papa ba tour ti le na koma boss na pia immeuble na tongi na ko banda ko ta witi na kisaso so mona parcours à challenger ko tanga te mais boss na vie bosser job ko do kikas e bena kisasa génération to lingité batu ba lingi makambo kaka ya mama na zo peso conseil téléphone à cher batu to za téléphone à cher et lingate siko ezole liango zole liwapi au sein de la catégorie, na condition ni yo moko yebi na kota na baposhi karete poto kuta na ba busha dam yo na kanonga na kananga tweto ganse équipe mutu na karona c'est pas côté dam toko matela muninga te ndi yango makamna zoluba do moni vie était ya biso mama nzamba za na faute te nzambe soka komi na faute soka pesi yo malade tant que obélité oza courage et ça fond de départ ya vie tshela ngo na elongi na moi kota na côté pesa ka vie esimba nzamba sala mututi na makolonyo se pesa ka vie na mona batu côté kotanga kokata kena na bale esimba na mona batu na bale na kotanga esimba ta kota misiki esimba na mona batu na côté théâtre esimba na mona batu côté mama na jebisa yo mususu kaka mbangu mususu kaka ko mususu vie ezana banzela ebele yo tala est-ce que na maboko mtu na ko réussir ou bien ba terre bazawana ba kwado bazawana tout eza mama na zo pesa vie ezala ko la mutuka et bimisa ba métier belé me faut-il ça comme moko batolé bana 4 kwado za na 4 chauffeur za na 4 mécanicien électricien ban tala kare bimisa ba métier combien maman nazo peso makambo par amour nde monde batu ebiti bazo pesa nzambe faute donc ils sont comprendre nga vraiment nzamba pambola otozo ki ndeka système. D'accord, merci beaucoup Ousmane Mongo JP Ousmane JP Mongo papa na Ketchuli pasa na pesi yo mbote ebele partir il y a Londres ici grâce aux Ali na pesi pe mbote énormément à celui qu'on appelle MTI Maurice Chilo Ngila parce qu'on a un système mingi comme on est na assassinat qui yango makasi mais siko ça va na tozo kendeke malem ko to kena suka mais lelo toli a pété rien que maloba na yo kandi ngotso loba siko mutuka vie eza lokwa mutuka eza na batu nyoso na kati banani lelo yo rien que na koloba na yo kaka koloba no yebani se yo mokili mobimba ekendi si yo partout et ça dit yo nyoso ko sala yo nini ko pesa na ba misusu pe baza peut-être ba vandi et que fainéantise kangi bango et puis pour avant de terminer je voulais dire parce que maman moko atuni bisa bina poser une question abenga partir à poto alobi bazana petite sœur na bango aza awa asala gelote alobi yeso ba pesi iPhone 9T c'est que arotanga te alors c'est le moroté ce que bazomi tuna iPhone 9 on a roboko la ndenge ni posa na ba clou des ala biloko na nyonso déplacer mona ngi na lancer ki que ba fille ki chasa to lingi téléphone na munene mais même ko boko la téléphone ngo crédit ba ya ko takuna na ko senga kana yo zongela ko senga yo conseil ko pesa pour moto jeune fille a hypothéquer vie na ye na kati ya téléphone iPhone 9 te wana za influence à côté à kwele na poule tam su côté influence milliards alaka ndo mone sengi ba sa ko ba concurrence mama be call misusu esimbisi bana ba kise zo si bana ba zemi likolo influence batu misusu baza chance ba kuta ba perne bango basi ba simba ba ken école yepe mwana mobola teti batelende dignité mais komi tianda te loko komi soki concurrence na ba bonga te mama na zebisa yo mbango amuto azalaka na ni na na des différents to que par exemple monde ba fille belé wana baza ba fille yo il faut pas rédiquer ma casse pour même tia zotanga isa pona kutanga tende azokende la classe a comme si classe la place moko ya défi o bazala misusu soka kokito comme deux fois ba ketcha ba ningala tapa monika lokwa ko kalibela ona so ba vérité vie or vrai mutu batu mingi ba réussir na vie eza bato ba fanda kanye a pointer cible koto tena pointa maman na mona fille moko ba chola et partout pour zaka mobuluté et à sauter et boy lelo ya zo libala kimia kenda pe poto bala za l'aise bato ba finga même na famille na ba onda ko kabila mo bilamba ba mbongo pona ni bango ba orengi ba mana mibali na ba bar ba so ba $50 ba 100 ye ba so mona ko la yuma ye nem to batinda ki alamba kangi mo ba maki ba resta tikra nango so ka 5 ba yo kuto za mibali to pesa ko mobali moko boya keti fan na ki yuma na lelo na lo ba no boy a gagner procès ba o wana nyoso ba sala mo bulu lo na so ba tikala pa vala mingi so ba fungoli sa ba banganda et après on commence à faire quoi on a makambo par amour au moins na vie
balaka mafuta tabatango eza na moto mama ebele photo tie bango ke vie eza mulai ko banga influence ya miso lelo te mutu musoko mone asombi ndaku lelo abeti tolo oui ngana se perna mutu asombi ndaku so za ne kota lipe bele po combien basomba bandaku na suka batekango to musuba miteka batika na coin nous parlons de soki 40 mètres mais batika na 8 mètres nous parlons de moga zaka ndaku numéro 4A mais comme numéro 4 1 4 4 3 4 3 4 4 4 akabola ngondam no pani ni pia keleka kombe basomba mituka lo basonga makolo kutel pe na bisi bokanga miso ebakisa ye kara somba betera tolo e foira via muto ta zantina azangatina talai okochola na cercueil soka za fandanye pimela mbongo bombise maloba malamu mukola kozwa akomso pirier jo contribuer na maloba na vie na ngai simba mais belé bo pesa na maloba mabe combien ba yana famille ava kabelo ma 50 dollars 20 dollars yo kama loba na famille kaka ngai kuta zo na misa mwasi na ye na kosela koteka ngai kaka ngai en tout cas na lembi bino hein ezala mbala suka tutu azotam su mwana kiki ba servir ya pesa na mwana na ye na yo na yo na mwana bo bandeko mais mwana ko momono lokwa mopaya ndenge pa yana so gangelo ko momono inutile combien batu baza bongo o ba sambu yango bandeko na bakanza basala ka bien na suka bato basala bango bon tant bangina ba comme ça bango binemi on ba keba malobele ki fimu na passe pimela mutu mbongo bombise maloba malamu ako konto na vie malobele ki fimu na passe ya suka. Dernière question na ngapo to clôturer ça que lelo yo comme pasteur o yamba batu so bazanga et consort lelo to mona même na kati ya bana nzambe liba les simba susute ba divorce tongo midi pourquoi problème et tout ça là yo loko la pasteur o azwa na ye ba ona so bazanga wana otie bango eza kitunga na oyo yo moko bengi na kitunga na nini o réservé pona ba mabalo ezo panza mabala tezo kabana ou bien mabala mingi na tela tendance na bango ba lingana te ba posa nzote dominaka ba kanti libala ba ke kota tant ba posa nzote sili ba ko se retrouver ba sala ki ba erreur yango ba komona ko ba faute ba kabwana moi so yo linga ta za caractère mabe ko lingeti sikwa na so souffrir na mona libala moi si mo so le biloko no ko bwaka soyi alamba ka mabe me kolo moi si ale lagu wana payer sa état la santé moi si na mo ko timbre kala mabe c'est que libala baby donc bolingo ezala kande bolinga neli maman nazo bano par amour libala pe afo bolinga nezaka na mutu afo bokoma na nzoto exemple so na linga basi ya Mickey en attendant so bazate na linga minene te on en attendant linga na oyo libala ko ta en attendant te so yi bozate na linga Mickey te et ça avant na linga na baguna ngana zaka na maman ko na deux chauffeurs moi quoi c'est per na remorque moi c'est per na voiture muke me prince moko chauffeur a remorque so pese voiture muke ko pousse mon chauffeur na muté mazala hésiter ana prince me ngaba baguna voiture muke te faut remorque chauffeur muso ko pese remorque so pousse se prétendre que na muke passe à la laisse mutuna mutu ana baguna e so moni moi c'était mon bala komi oya ko bala kana balinga donc na ko bana balié azana moi si moko ya munene azana moi si muso ya muke muso ya mukuse muso ya mulai c'est qu'il y a zoba choc et bela comme kasa comme ko ya n'était pas comprendre deux heures ko la ndako balamba kite ndunde bimika na pokwa donc plus vite to to la kana ngodo ko ya ko wonza poke tela ka mungo ko kate mais e bala na mama yobika mafute koka mungo bala na bana kutu balia ya onimba mwana ba bezate donc nde mabala na donc vrai libala mutu ntazana baguna e na mona mwasi musu ile mobala mbongo mais ko lingaki etendenga lingelaka bat papa ça faute mais aboya na ya linga mobala batu bachola mais kota lingela omoni pas kimeza mais na kimena tanto bazangi mbongo ko pambola mais bakolisi bana bakonuna pop bana baka na furia bolingo baka na mwa ndenge moko ko battre na moko différent na bana bayana ndenge ya neto ndimaki te kwelo ka orge de bofani ka be pour na bimi neto mana ba fia lelo boye ba kite mfi mo zo kende crèche teka c'est bien boye ana koko moko sa pro bana na pe kolena bango différent ndire bakola kala mona zolela na base ba on dirait chomo ko batobola donc yaki na programme ba tuté donc bolinga ki était na mutatia yo ayeka neti biya on dirait machine sala bana rupeseye ene j'ai raté quoi neti prakate pa abimeli bino donc moi na mo zo tena mo ko on dokité ade dokité et fan de la mana kanda to time no suma ka mwana mo ndira bunda kati kala on dirait boxer couper borotie so simba to ndire ki funda donc mwana mo zo kama to tie polo ko ma chakado de so mwana mo ko balado donc mwana mo zo mwana o mwana ndenge ninyo boko pese kolobo e po mwana zo tonda te mwana uti wapi donc ayebi yaya donc ba loko teka machine mo ko raser de rouper donc boule saka bana ekine sengomba na moi cité ayo teka abimi donc ayena mwana makoma kasi mwana besoka força ko bima penganga kitoko vraiment ozangi singa maloba vraiment ya suka na singi maloba mais natiki yo
opesa biso conseil ya suka et puis au clôturer bato bana besoin na oni nokolo bana bango et puis voilà quoi to komi na suka vraiment te conseil zaka na loba ke to la pete yango ezala kaka na loba na ba branche nyonso peut se retrouver na kana maté moko te o ngai te na lingaka pe muta se prendre mingi te tant que kolo mukila bomi ota tiko na mukili seka yebiyo kita yo nde ba ko changer système de jeu soko ningi fina ebonga tshela ngo ba garde fou tambola ne kenge po comme un objectif bien soko tela venir à venir qui sait comme il passe été ya yo nzamba te rabiso na ba difficulté tant ba difficulté so comme les la kala tango sangi ba posa ne ko kisamite tant ba ndiko zo sale kenge o battre ma po comme na challenge nzela vi ba tshela ngo ma ordre mama na zo piso vérité nzamba pambola ka mutu nyonso c'est lo catégorie tshela yi mais lipamboli ezakate ke faut na zo ka $100 po banga ngate na koza na lipamboli na zo $100 te moko ya pa nanga okuti mwasi na bana santo ndiro to bonga na muketo ozo na pe wana ezande ndam pesa nzamba succélanga donc na vu mutu mutu se respecter paro ba tshela ye nyo se fout à ça bien vraiment la lingi bino trop pe na se pela makasi na se pepe na yo nzamba pambola chaîne na biso nyo se ke liboso et yokani TV et ça pemba liboso te vraiment na se pela makasi bino se bozo landa bo s'abonner passer John Bolukaka yeyo na se bino nyo na lingi nanga mutu te no ba chaque fois rôle nanga eza mais c'est 0 à la chiffre malinga makate mais so lingo senga mbongo na yo photo ndisa na sima pa pesa chiffre na o kilo ye wana passer John na lingi bino mingi nzamba pambola vraiment so ipona bambote na peska mbote na yimoko William na papa na 14 enfants nande konanga matu fofa ana vraiment botikali merci na coach Chisino na Londres coach Chisino batika yo pana e tampo e umela dada zolongola mama coach vraiment na habité ye numéro na elimbisa aza plus 44 74 24 02 54 37 wana to betika na YouTube coach Chisino mobimba vraiment na lingara bino pe nzamba pambo na pesi mima iko na Afrique du Sud mbote nzamba pambo la bino makasi. Merci beaucoup Tolia peut-être comme vraiment na suka ya émission na biso na pesi bino mbote belé na pesi mbote na moko babenga Catherine Mboyo na pesi mbote na Annie Mboyo na pesi mbote na celui qu'on appelle Arnold Mbanga na sima ya caméra kombo ne kimanga mwanda moto assassinat okande tozo assassinat ngwana nazongeli susu Ange Kaka maman colonel na pesi mbote énormément merci na équipe nyoso ya accompagner nga Gisèle Dan Brigel Dantoko à Christian yemoro na boa babenga bongo mta conduire nga na temps nyoso ba kombo ekimi olimbisanga prochainement to monana to rozanga te ko boira bino nzambe na biso apambola bino tokutani mikolo ya au revoir.